na yo bato bazala bi tele loko yo tonga mokeba ya motema be oka bango susu oka bango tango nako bate batonga kanda ko na maquette te batonga ndako na plan na public na kokomaka te oh ato tininga na okenda te point ozolanga ke ba soki ya kokosa soki moi je suis un politicien je porte des idées na ye pour na bunda mboke bonga na makancho soko tininga na entreprise publique na komi ko konza bato kama mi ba à partir ya démocratie ba honorable Mike Mukeba ya bosa na tango mosusu ba na yo hommage na Thérèse Kapangala na Rossi Mukendi na ba mosusu ba kombo yeba na mingi te me ba kufa mo na etumba ya démocratie honorable Mike Mukeba bosa na bande notre martyr Rossi Mukendi Chimanga, le peuple congolais reconnaissant pour votre sacrifice. So, ndeko na biso Rossi Mukendi Chimanga, toye komemia pepo ndima ya solo, nengo mibonzaki pona peuple congolais. Autant que c'est ma conférence de presse, il y a Kobombana. Et à Moto Aliboso na Mukebai. Na Peter Tiani, na bienvenue Bakumanya. Et le Koana, Bandawe, Bango Kabaka Baza Kobuka. Ina bango, na Kozwa bango, bayebe peto kendate tokei, tokuta ina Bandawe, basali conférence de presse à Lumbango, tobwaki ya bango na tobwaki ya ba réseaux sociaux, to mwangani. Mosala monta pesa ina sa. Kafeti kwenda. En tout cas kafeti kwenda. Ngai lelo na baki na kota union sacré etamwe ba monter na vai na ngai na libonga opposition. Ngana na libonga opposition so makambo eleki mala monter. Ngana ebisi ba kongomani. Po ba kongomani ba yeba na mapona mekoya ba yeba ko pesa banani bokonzi po ba bongo la mboka. Loko alikambo ya zando na loba yango. Na banda libanda ya sika soza na bato bango ba ali majorité ba yoka kate. Ngana kosani. Eloko na kosenga bana kisasa na mobuko to tungi na misa na 2023 batu na gentillingo ba ikamazando te batu na Félix motakanga zando Félix oh même dans mokano te nani ayaka na hôtel de vie ko bate awa bobuka nani wana zaki basi ya bina yo te na ko bisa yo yango wana koloba te mokeba ya kokite nga na sai mosana ngai bana kisasa ba moni yango tango ko ba na pe na biloko mosusu na bundeli pe na bateli lokwane balobaka te wenza fungola balongola bato wana na telemaka na bunde tumba na balongola bato wana te tango bazali kopanza bato balinga balongola bato ya lufungola tango bakoluka bisika kotia bato azando balinga babengana ba mama ya lufungola na kitate wana ne tumbana esika babetaka ndembo na lingwala na campel Z basi bayaki baya kotia wenze na nisika ndembo na bunda na kende pa ndekolanga bilika mbale moko kako ya UNC wana alaki ntome tellement jeunesse ya bilenge asabu kanda baba simba mabele wa teza bilenge na ko kotangelo makamosusu bituma musu yali na nesilité to ali lo pango monene o babengi les champions na lingwala o na ko kenda a to ko zonga na session na ko ya netumba wana etumba na nesilité to ali na mibumi pale tumba vijana le pango vijana suka vijana isila wana longa na kobeta tolo te na bundanga moko te oyebite moto akufa makila moto etanga bato mboko balika bakonza mboko bali boyi sika kwa vijana okolobanga asali mabeni po ekenda te tangisa makila moto tango na ngo bisa wa mikanda yango vijana ya bulamatai mboka mobimba bakongomani bakana pasi ya biloko mboka koleka ba o ba osela bulamatai bango ba otepa ba osala bula matai bazo teka biloko bula matai te makila moto yeko tanga nde ba yeko yoka oyo so ko ba pamba moko akitiko azo bisa to vijana bi boko banini yali mabela bula matai yali ngai okinga yali mawa pombo ke dali boso esengeli to belelaka esengeli so to ano position to baka ba o bana bokonzi ba yokaka ya nini bo eshua ya liboso ya stade de Martyrs bosaka kozaka kutu yo moko te bokendaka benga ya ba député na ali moponomi ya lingwa motinda mi ya Kinshasa eloko wana na triomphal elina komini ya Kasavubu na kenda ko pesa maboko na ndeko na ngai mabwa kabemba to bele eloko wana
lelo bakamata lopango ba esango sumonene bakenda kuzaka mwa muke tunanga déjà espace nyonso tunanga kisa sezo konza mande bakangaka eloko manza na kati musamu ngesa makate yoko bateo te tolongi te bakangi onka manza za boy na kati eloko esa makate eloko ata moko te yali mawa mingi yali mawa parc d'attention pour enfants ya limité le bi accident mo salama ki wana to kumisi nzambe po ete bana bazala kite ko banga oyo soki bana bazo sakana mwana kozala na ba clôture wana muta ko pekisa ete mais au moins bana bazala kite ndeko bana kisasa ba kongomani boye bakate o babengi développement ko furuka ya mboka kenda liboso ko tonga yango c'est un tout intégré eloko ezali awa ekosimba mana oyo eza kuna esimba mina batonga kamboko koyeba eloko na kotiawa ekozana oyo ekotambola boye développement ezate oyo tie bato minda to okosi bato esimo te développement eloko akala esika na yango yani esika batongaka na esika batongaka te loko apene ngambo na boulevard Lumumba babenga yango espace non édificant batongaka esika wana te batiaka eloko te soki kaka te kobongisa kotia mwa kiti mwa fololo esika batongaka mais bino botongi tozokelo malembe biso te gouvernement provincial moto atongi assemblée provinciale avandi nie biso te ngai te na luna wali boso yali espace non édificant okoki kotonga wana te ya liboso ya mibale batongaka bato batamboli na mikili ya poto bamwe makambo so baya babongoli boulevard Lumumba yali voie express 4x2 4 bandes x 2 batambolaka na mbango wana 100 km à l'heure na voie express okokamata te oyo atia biloko ya bana kosaka na pembeni c'est une voie express bato bakimaka mbango wana 100 km à l'heure mingi so mituka yali te pour aller péter pour la roleka moninga bato ki ma mutuka makasi c'est une voie express 100 km à l'heure 80 okoki kotia biloko banana te na mboko oyo bango batambola soko nzela eza 4x2 4 banda mibale ezali autoroute 4x2 so nzela comme autoroute ekatisaka esika bato bavandi te lokola Lumumba ekati esika bato bavandi te na Kingasani bakokanga ngambo boye batie bapalisade palisade oyo to bakabeli bato na mbongo ya bulamatari ofele palisade ya kotonga batongi bapalisade na pembeni ekomi autoroute ekomi entrée na sortie autoroute banzela nyonso oyo ekosenga te kata boulevard Lumumba ekoleka likolo bakotonga biloko lokwa ba so de mouton oyo babenga baviaduc bato ya masina so bakenda Kimbanzeke baleki likolo obine boulevard Lumumba wana te tokokomisa yango autoroute wana ona bate baso de moto batonga na katikati ya boulevard batonga yango pamba ezanga ntina esengeli biloko batia bana wana balongola yango nakende kotala likamo ya kilobi namoni motuka wana ye tuti efele tuti mur oyo batia elende soki poto ya mwinda ezalaki te me motuka ekotia kata lopango efele se bukani mi wana ebukani poto ya mwinda moto esukisi motuka wana bongo so bana baki na kati poto ezalaki te toza tosuka wapi toza kosuka wapi na mataki libala te bamama baye koteka esika batekaka te bino moko bakonzi ngubaki sasa bozokondo tie masano ya bana na zingazinga ya voie express esika bakimaka moto ekimaka mbango makasi boye kotia masano ya bana banda tozoloba yango te lelo si mokoba te mokeba alobaki te mokeba ya kwei soki ozoyebisa bato likambo yali likambo ya malamu bato bayebi tina yango te bama ngongi ngasika nasali natuna yo oyo ya mataliki bale te biso te oyo tokoloba awa yango wana bakangi matoi te likame koya ya matadi kibala weza delvo peza bato baza peza na balabala weza ipene bato baza na balabala osai malamu ya madelvo bamama batekaka bambuma ananasi bitabe baza na balabala wana bamoni yango te bazalaka na esika na bango na kati mutu moko ya somba esika wana atia bamaison na ye bango bakomi na balabala oyo wana ya delvo baza wapi na balabala oyo batekaka ananasi safu bitabe baza wapi na balabala wana bakoyokola yango te lelo
bakolinga komona te esika bato ngokufa wana ntango okoloba wana ebongo bamarché pirate oyo gouvernement provincial asikisa sasa oyo bake kotala barai wana te bamarché pirate likolo train koya te te esika ya rai nde bakomona mibeko koki kotia wenze esika wana natuna boyo marché pirate oyo ya bino mino oyo bosali oyo ya bokonzi ya union sake oyo bosali yali mawa bato bayi bakoyoka balongola biloko wana mpe omoni na nsima bakamati ngai pasi bakamati batie lokola masano ya bana yo omoni te batie ba maison préfabriqué moko wana na rai te na limete we eza ba maison siko bandako ezali babiro omoni moyibi ndenge ezali baye bakosi kotia biloko ya bana te bango wana batie ba maison préfabriqué esika wana mosusu ya moto azogere équipe gestionnaire aza na mwa esika oyo moto ayokoya apesi mwa lomeya mpo bana basaka oyo bandako esami ebele lokwa babiro boye moni yango te bato bazogere na limete baye wana batie bapréfabriqué wana tala makambo osama na mboka batie bapréfabriqué bandako esika non bokonzi ya union sacré pasi na motema les pays makambo eke ndeko makambo tango okende makambo pamba lokwa makambo ya makelele nuisance sonore mobeko yali bakosalela yango te bana biso balalaka te mobeko wana eleka makasi bana biso batangaka te nabelela te leo nalembi sénatrice ida aza na bar na lingwala bar nina nteke na nteke joka mindule ya nteke na nteke soki ezobetawa te bakongomani na bozoa so bobi bakata bazoyebisa bakonzi ya ngwakisa baba botika banakisa basepela batika bakisa balanda biloko wana mpo bokonzi na bango etalama te kotinda bakongomani na bozoba ozoba makambo wana biloko bazododo batiko bakotika wana babalabala te baba penza boye moto atie mesa koteka bazododo bilenge balango wana baba ozwi kaka wile olonge kaka okatisi babenga yango nini okatisi monde eza omona na kwa wana ya mboko ma lopango ya polisi na kwa lopango ya église wana omona batie yango bilenge balango wana baba te okuta bango bavali bakoma ya lotoko mpe likambo okamba mwa bamosu mpe basoda mpe bayi wana bameli mpulushi pa yami na moi ti zododo lotoko agene bakoma obenga nkombo nini ekomelema te na baterase mama terase mona banda abinanga tata nga akomona na oteka lotoko ekotisa ngai bénéfice mingi koleka masango ya balima to ya bwakongo na baterase komo oyeboye na moi osengi lotoko kala yaki mpo mona lotoko otuna batekaka lotoko wapi bato bakobombana lelo lotoko etekamaka na moi na balabala kala yaki mama atekaka lotoko wako bombana responsabilité totia na nani obi totia responsabilité na peuple to na bakambi to responsabilité za partager la vie oyo kopesaka peuple mabe te peuple bakumbaka ye soko mibeko yali so peuple ayoki te bokendolela o peuple topekisaki ye soko mibeko bokosala yango soso mobeko kofiakola peuple ekofiakola ye nena tuna motuna boyebi bapanzisango tokobongisa mboka makambo nako makambo zododo lotoko nayebi te soro oyo okondima oyano na po motuna eza ayobi yano ya ngai kasi ayokola mitunika motuna na mongongo ya likolo mindele bakanga bango na makambo bombe bakenda wapi mindele oyo bakangaka bango na makambo ya bombe bali wapi mindele oyo bakanga bango makambo ya bombe bakenda wapi nde bazonga mboka foza bazonga ebongo olobi te tokosala mpona bongisa mboka mindele oyo bakangama mpona makambo ya bombe basambisa bango wapi bawuti mboka na bango baye koboma bilenge na biso bayawa mpona kobebisa bana na biso lelo bayali wapi bapanzisaka botunaka yango te lokola basi bapesa ye bino bilili bolakisi bango mindele yango bango bolanda bazuze botuna bango bote mindele wapi nakokende kotuna nakokende kotuna général kasongo soki atiaki bango na parke nini parke nini wana botuna basoki mindela bombe bakenda wakokonza mboka leli abite bombe ezoboma bana na ye kasi nsima mindelo bakangami mpo na bombe fozala bachange mosala mituni te bakei wapi
faut ça va comment oteka mapato mapapa faut ça va comment oteka mapato yali mawa pe toko le bate toko bungisa Congo on a même que ba to pusana to kota na makambo bokovanda na tongo moko boye dénonciation salami million ebele bungi nini boye kei boye makambo boye zongi boye pora batum pora ba mandataire public ko kanga mezala kate mais to kenenda kisa oyo ya onatra ovandi boye bokyo bango kuna bakangame est-ce que pour baza faible to pe pour ba faire ba dénoncer pour na bango za ko peser makasi yango bazo kangama te nangala bakisa beli kambo moko tanto makambo matatiki bala bandeko basaka bazaka likama na mbanza ngungu oui bakonzi balakaka te bakosunga bango te lelo basungi bango te babenga ngai OK babenga ngai babi te lelo bakomi mikanda balembi na kokoma mokonza mboka yo motolokaki oye bakomona bandeko wana pona kosunga bango bandeko balikama na mbanza ngungu nayebisaki yo nalobaka yango mikolo nyonso te eloko ya liboso ekoboma bakompani ya bulamateur yali po biso bapoliticien tokokabola yango bakompani wana eyali nao babengaka processus de privatisation ebima na maboko ya bulamatai ntango tokotinda bapoliticien kuna ntango tokobola yango tokokabola yango kati ya baparti politique bato bakokenda kuna bakosalela baparti politique na bango sikoyo bamandataire bali soko parti politique eza makasi ebateli yo so oza lokwa Jean Simon Futi ya SNCS mokonzi na bahati ye amonaka mokonzi ya mboka ye ali moko bakonzi ya union sacrée sala na o lingi na SNCS eli bongo yo sikoyo oza na yo moko lobi keno bino ba politique bokomi ko kabola ba entreprise publique donc soki muto aza na tête entreprise publique moko azali cadre ya parti moko boye to président ya organisation X Y na kati ya parti na ngo suli sumu te balobi boye eloko ya liboso esengeli to kabola ba entreprise nga manete na bokonzi yo sake to kabola yango te po ba seli na ba entreprise ya kokweya tango bapesa maboko ya parti politique bakokweyisa yango lisusu bayoki te basali yango kasi sika na motuno tunaki boni bamosusu baokangama bamosusu baokangama te na bi soko nyo bapesi yo compagnie ya bulamatai na komba parti politique sika esalami te parti politique na yo moto aokamanga moto monene yo na compagnie wana sala oyo olingi moto monene wana na likolo ya parti politique na akobatela yo nde napesi yo ndakisa koa na SNCS Jean Simon Futi lokola ye ayebi te bati ali baoba ya union sacrée aosala oyo alingi omoni oyoki makambo ebetamisolo ebetami te nini elobami kuna ye Jean Simon Futi ali mandataire batie sous vice-président national ya FDC epekisa miti mandataire batie vice-président national yo moko lobi bozo kabola bino ba politique ne bozo kabola yango na lobi na yo ata bokaboni na katikati ya baparti politique oyo moboko epekisami okosala tete mokonzi ya mboka auti na mwanda mandataire ya SNCS akende osani kuna waza mbona ya Congo ali mandataire to ali politicien akei kuna kusani mbongo oyo akei kuna na bato amemi tuku mine koleka yaki mbongo alibenga na ye to mbongo ya SNCS alingete kendo tala likambo wana na bainspecteur oyo tindi kuna alingete bakoma na yango lokola bana ya bitinga ya moto akokamba kompani wana bakoma kokende na misala na ye na ndenge ni yono alingete tinga bainspecteur mosusu bakemona beba oyo esami na mobembo oyo ya mwanda plus de 750 000 $. Plus de 700 honorable ya mokolo mokonza mboka azalaki na nini ngana utaki na Congo Central nakometa na motako wana te nakometa na $1000 te na voyage soko na tie yo na compagnie ngai moko mokonzi ya parti politique na komi pe koya kosala mombongo na na compagnie mituka bakei nango na mwanda mituka ya compagnie taverne bazwi mituka zomi na motuka moko basali nango mikolo zomi motuka moko $800 par jour na mikolo $8000 et na mituka zomi yebisa ngai mbongo boni taverne eza ya nani compagnie taverne yo yebi taverne te groupe taverne oyo baliawa ya regal awa na boulevard baaki mokwebo compagnie taverne wana bainspecteur ya lingeti bamoni yango te ngambo ekoya
eko latana bango na makambo ekosama te mbongo ya CNSS ekomi koluka kosala misala ya pamba nyonso po mosusu ebunga olamuki obite natonga efelo katikati ya CNSS na tata $300,000 olamuki te natonga nzela ndako esika nini mire kokoma na motako wana ozala ndako mire kokoma na motako kasi yango na bayebisa lingeti te abongola bainspecteur baki otala soko efelo kokoma na $300,000 mire $300,000 yali pasi na koyebisa mpe likambo wana ya mire wana mba mosu alingeti ayebi te oyebi te député mobimba national abengisaki tata wana po akende oyano na motuna wana député nani kombo ekimi ngai ekoya na koyebisa olamuki koluka mpe misala osabi tongani nzela CNSS akomi na mosala kotonga nzela batonga nzela eleka na nsima na yango wana eya kobima te na efasiki otuna bwe $400,000 tata nani apesi yo ndingisa ya kotonga nzela alingi ete nayebi te soko inspecteur na bakobisa makambo na swana kasi nazongeli kaka na beti sete na oyo ya mwanda bakende otala yango nayebi te soko okoka ye lokola yaza na likonzi monene na nsima ebengami bahati mpo ntango bokomeka boye bokenda makambo mituka ya taverne bokende osimba bahati bokoka nayebi te makambo ono wapi ozoli yango wapi yo moto okende kofuta mbongo po te baluwe mituka wana to moto akende kofuta mbongo mosusu ayebisi yo mosusu natangaka soko ndeko na nga akomaka Lukasa Gautier Sey so akomi natanga mpo nayebi te na makambo akomaka makambo ya solo soko akomi nandimaka yango nayoki te babengisi ye na INPC te tokomante te aza na tribunal de paix tokomante yango te nayebisi tokozela continue ya kala nayebi makambo ya kana INPC bandeko ya INPC bosala mosala na bosolo nakolanda likambo liso na ngai yali wana nyonso ekosama nayebi epai bakuta na songolo pakala basola boye nayebi yango bosala likambo mosala na bino nasengi bie bosala na bosolo soko esali na bosolo te oyo nakobimisa na oyo nayebi INPC kolata soni tika batela ndako na ya nayebisi bango ndako na ya bosala mosala na sembo nayebi nakolanda yango moko obengi moto na singa babengi yo kokuta na moto esika songolo nayebisi ndeko na nga Jamaika Samba ngonga yango bozonga na nzela Jamaika Samba yaza na kati samba te nakobelela ye nayebi onakoba yaza kuna te nayebi yaza kuna te amitale pa ya vandi soko azali peto na likambo nga nayebi makambo se komi na matoi na nga nayebisi ye baya te na seba yako bo omoni yo muke bayi yo ozalaka pe nayebisi bino bozongani na nzela soki te mapakwana ekolata bino mpe ya kosakana te honorable Mike Mukeba nazonga ntango ozalaka nanu mopanzi sango yo bimisaka article moko contre l'actuel DG ya CNSS olobaka makambo ntango azalaki nanu na makambo etali bokono ya nzoto olobaka ono likambo moko ezalaki koleka kuna oye akosalaka mokanda moko ya malamu te po bato bakenda kozwaka traitement na libanda et puis na makambo kozwa traitement libanda to bina ine sale makambo mosolo ezali puis makambo ebele po akende ti kobendaka pe oyo aye chop wana yo muto komaka ntango ozalaki mopanzi sango likambo wana ememelaka ye bangambo azwaka na bablame na niveau ya administration lelo ya komi DG est-ce que yo na ye boza na problème personnel et individuel okoki kotika ye te aussi longtemps aza na ye kaka mokambi ya libonga moko ya kotika pe lobi omoni eloko yali na Congo moto oyo akokamba mabe akosala akomona yango te bakomona yango te soko oyo ye kotelema mabe wana adu misolo apesi bato bakomi kolekana etando oke koloba te yo ali na motema mabe na ye te yo olingaka ye te ndakisa likambo ya zando ntango natelemelaka yango bato baye babi tala baye batonga eloko ya kitoko ya moto ya mabe bayaka nango esusu lelo oyo natuna yo bato bazala babi tala eloko baye batonga mokeba ya moto ya mabe okoya bango esusu okoya bango ntango nango bato batongaka ndako na makete te batongaka ndako na plan makete yali support de communication eloko ya image plan moto etongaka ndako botuna plan babi bolanda ye te moto ya mabe ya boyaka nyonso lelo omonaka bango lobi ntango bainspecteur ya lingeti bakobongwana babimisa bata makambo mbongo ebimi na mwanda
bato bakoloba te bakomituna te songa aza likambo na ye okoloka bango lisusu oyo tokoloba ntango tobi oyo ya mire bakotonga $300,000 balobi na oke député national atelemi likambo wana okotuna ngai soki aza likambo na ye bongo député national niongo na ye baoli ne nini babi te bazwaki mituka na kompani songolo bakoseli yo mituka yoka moto bazwaki bato tuku mine koleka plus de 40 personnes kotambola baokenda ngo te na mwanda yali pete bolakisa biso mbongo wana euti wapi mpona komenga bato wana baso bolakisa biso yango mais bazali entreprise publique bakocrée rubrique moko na kati mpo toyebisi alingi ete biloko wana nyonso ebimi na rubrique oyo babengi action sociale kenda kotala yango alingi ete okenda balakisa biso action sociale wana ebimi na action sociale se malamu loko obengi yango rubrique loko olobeli yango rubrique yango toyebisi alingi ete ebimi na action sociale bakende okundola action sociale wana toyeba toyebi te kozala pasi ya po alingi ete akenzela wana po alotala yo okende osimba bahati yo okobanda nde alingi eti naboyi naloba ngo motu donc igf akomi kopona bisika kokende nga nayebi te yango na kotala soki akokenda kuna na SNCS mpo nayebisi yo te taverne nga nayebi compagnie taverne malamu taverne azwaka ngambo moko alikambo ozwaka bango problème na kala ozotika mpe bango te makambo ya nsima yo na bango kaka bango bato bazwaka makambo na gabonais makambo ya nsima yo na bango mpe kaka ntango nayebi te compagnie taverne ya bahati compagnie taverne ya bahati bakomaka yango ya taverne ya bouva babomi balongoli omona regal bakomaka likolo taverne dans ya bahati balongoli yango wana bahati compagnie taverne nani ayebi te compagnie taverne asaka mosala ya location de véhicules eyebani c'est connu dans la ville taverne loue de véhicules au particulier eyebani eyebani eyi peut-être alingi ete akei be na taverne batali baplake ya mituka wana eyi peut-être mba mosusu alingi ete alingi nasunga nga osunga na pesi na kombo bakumbi mituka wana yokokoyebana bakumbi mituka otika entreprise ya bato evandi na kimi ono jasimofuti ya monenga te nayaki be pembeni na ye oyebokendaki mwanda yokendaki mwanda te oza pembeni na ye yayebi te na otanga akombo bakumbi mituka SNCS ya kokufa omoni ya faut quand même mpe kosaluer honorable Mike Mukeba yango tokolela SNCS base mosaba bombi mbongo ebele kasi il faut saluer mpe moto wana abeti libaku ayekokuta ntango mbongo ya ebele mpo takoba na mbongo wana réforme mbongo ekomi koluka bisika kobimisa yango mpona ebongi mpe quand même kosaluer mosali osalama na SNCS l'actuel déjà s'inscrire na makanisi ya baréforme na boyi tofanda mpenza na SNCS totikala bamandataire balobaki ya SNCS ekenda mingi na misala na yango misala oyo ya kofuta baafilie bato bakenda pension bato baa na convention mpona bana mpona boye mbongo malonga te lelo ekenda kuna balandi be lokolo ya bapoliticien mbongo eleki mingi na badepense politique na badepense administrative esika ya koyiba oyo ya misala oyo esengemi esama mbongo emonana te yo sikobingana ya nabetela tata wana maboko na bosa bayo bataka candidat gouverneur oyo SNCS ekufie honorable soko akei campagne osala campagne na mbongo azali ali candidat balobi nayoki babi wana olobi mpe oyoki mpe namonaki akei kokutana na badepute provinciaux ye ake olukani na badepute provinciaux ye mandataire yango ese bato mosusu babi te candidat gouverneur bongo kopawanga soki alingi ete kata eloko oyo sikoyo SNCS ekolela kata yango so tato akei candidat gouverneur SNCS ekolela teme ye mpo na badepute provinciaux epekisami te badepute provinciaux ya Congo central aza moko ya bato ya Congo central okopekisa ye te yango wana esika bokonzi ya union sacré bokesena bokonzi ya Kabila yali te nalikamune mokonzi ya mboka azokenda na mwanda na bato oyo esikami te baya baye balandi mandataire
pour aller moto Congo central oui kosani olandi na mbongo na yo te mbongo ya compagnie moyibi détournement et le régime laisse faire boke c'est na bokonja kabila ya leo yebisanga boke c'est na lui wapi somme d'attien moi banderole mi balé mi ça pour souhaiter bon je la chef de l'état yango ça là passe honorable Mike Mukebaya ya dabi na yo mokonja mboga okenda Ituri nga na mandataire ya Sonas na tiki mosala aingai wana na Ituri aina kei lokwa nga na moto Congo central Congo na kamati na bandi kotia banderole banda kasangulu timwanda wa mosala mandataire batunga te mbongo na yo to mbongo ya compagnie to bisalingeti te kende otala banderole wana bandaki banda kasangulu te mwanda mbongo ya tata wana to mbongo ya senses batuna motuna te mbongo ya yete esenge batuna kasi eloko wana bukonzi nyonso akekata yango ezo mamboka mokonzi mboka akesika tala etulu kwa bato elandi basali mission po mokonzi mboka azokende ya asengi compagnie saila ye mission po alanda mokonzi mboka basali pe kei mosolo pe balibele yango pe ebimi pe action sociale $750,000 yoka mbongo kosa misala efuta bato bato bazwa pension tobelela lingeti tata yake ndo tali kambwana est-ce que lingeti asokoya kotanga est-ce que IGF ezaka na makasi IGF ezaka na makasi yango na ebisi yo na komituna soko na sense bakokoka po moto aza na sima wana komona ye bali lokwebo ye moto akosala baraccordement osala baraccordement moko eza malamu te yango na bina yo likambo ya mituka na bite bazwaki mituka wana eza entreprise soki okozali na mituka baoyakolwepe mpa na yo balobaka yango na lokota lifanse na nzela mibeko délit d'initié okokende kozwa biloko epai ya moto bo délit d'initié babenga yango ndenge délit d'initié mosusu abenga yango conflit d'intérêt yo ali moto FDC batie yo vice président national kaka ndenge oza vice président national oya sous mandataire olingo ozwa mituka po okende yango na Congo central oke kozwa na compagnie ya moto ya FDC délit d'initié conflit d'intérêt ekoki kosalama te mibeko ya mboka epekisi yango mibeko honorable Mike Mukebaya ozoyoka makambo azobimisa bonga est-ce que l'occasion nga nazalaki na Congo central un jour nazongaki un jour avant tata mokonzi ya ekolo akende namonaki omoni mituka namonaki bato ebele nayaki na Congo central nga nasuki na matadi bato badeborde baketi mwanda namonaki babanderola bandeko ebele namonaki baza babanderola namonaki mpe bandeko mosusu balati bashorta bapembe surtout ngo nazobima na mvoi douane namonaki bandeko batelemi balati namonaki bato ebele yali mawa tokena on a réussi totala bandeko ya selfe barandaki hommage na bamartyre ya démocratie baoyo honorable Mike Mukebaya bosana ntango mosusu barandaki hommage na Thérèse Kapangala na Rossi Mukendi na baoyo mosusu bakombo eyebana mingi te me bakufa mpe na etumba ya démocratie honorable Mike Mukebaya bosana bandeko wana ndeko na bosana bango te bandeko ya selfe basali yango bakundoli yango yali malamu nga na kozela na kokundola yango mokolo oyo bandeko ya bakufaka lelo te bango basali yango lelo babandaki yango depuis na week-end tokena on a régi totala lelo bakufaka soki na mibungisi te Rossi Mukendi ezalaki le 28 février le 25 le 25 février ok mpe nakoyebisa yo te natina nini nakobosana yango te nakoyebisa yo merci tokena on a régi les guerriers un héros Rossi Mukendi Chimanga je vais excuser kanga mingi bakotisa na bakasho ya demia baumeli mpe na kati metango abimi akobi na bitumba mpola mboka eza bato bazalaki kosala yango te mpo alaki na posa koma député ministre to président
atako azalaki na makoki mpe mayele mpe ya koexerce bafonction wana elaki mpo alingaki mboka na ye e basacrifice ya bongo ebongi tokosana yango te alternance changement nyonso tozomona oyo tozolinga ezala na mboka tozwi yango na makila oyo esombanaki mpe makila wana eza na kotuya toyebaka esika touti mpe tokoba kokanisa baoyo basoki makila yango nde tozozongaka awa mpo tolakisa na baoyo bakei mpe na baoyo batikali esika touti mpasi tomoni mpe ndenge nini tokoba bakokei yango wana toye na gerbe de fleur oyo ekomami na kati à notre martyr aussi Mukendi Chimanga, le peuple congolais reconnaissant pour votre sacrifice. So, nandeko na biso aussi Mukendi Chimanga, toye komemia pe kondima ya solo, nengo mibonzaki pour na peuple congolais. Ozali ba héros na biso, pe tokokoba bitumba wana tokotika yango te, pe atako bato balingi kobosa na biso tozali wana tina makanisi na biso. Pour que les gens se souviennent, prie à toujours. Jamais on peut t'oublier aussi, Mukendi. Jamais, jamais on peut t'oublier. Repose en paix. Mr. Godin! Mr. Godin! De grandes tristesses, nous demandons à ce que le Seigneur Jésus-Christ, nous qui sommes restés, que tu nous gardes, et nous puissions encore marcher avec toi, et nous demandons que ce corps, cette âme, puisse encore demeurer entre tes saintes mains, là où il se trouve. Voilà pourquoi nous avons ainsi prié. Jésus. Amen. azalaki molakisi azalaki mutu ateyaka azalaki mutu azalaki kokolisa bana kaka oyo ya bota te me baoyo mosusu na yango tokumisi bino basantu tata mwana na elimo santu amen maria losako tondi grâce mokonzi azali yesu azala mokonzi seko mado Amen. Merci bandeko boza na région wana ezalaki bandeko ya CLC bakendaki korendre hommage na bamartyre ya démocratie. Merci na bango. Concours na biso tolobaki ezokontinue eza na commune ya Lingwala baorganisateur balobi tokokombine na Lingwala mpe mbala moko totala Lingwala quel est le quartier le plus propre. Urbaniste apesaki bacritère oyo toyoki kozwa quartier ya malamu. Critères après ça qu'ils a 4 je crois na otanga ba critères mokola lobi to zala urbaniste na plateau mokolo ya jeudi natanga quelques messages. Bonjour papa très honorable Mike Mukebe azalaka toujours bien pe alobaka vérité tolingi mingi na ngaba. Merci bandeko na ngaba. Merci. Bonjour papa très honorable nalinga honorable mingi soki bazalaki belende mboka esi ebonga bandeko honorable Mukebe utiaka na presse akomi député tozela azwa te bonga au ministre au mandataire neto koyeba o ezali nanu makamususu. Bonjour papa trésor yebiso honorable na biso na lemba tozana simanaye c'est Patrick depuis lemba yaza eli alingwala donc faut ozwa toi la campagne te pas politicien mikolo campagne ma case. Bonjour patron nous sommes derrière l'honorable Mike Mukebai
pour la vérité nae atika la kaka bongo c'est Josué Mbala depuis Kasaï Central. On va un peu partout quand on a besoin d'un satellite. Bonjour papa trésorier biso honorable Mike Mukeba nini na biso na CNSS atika biso toza bien awa. C'est trésor kilo depuis Gombe honorable tika bango na CNSS. Baza bien déjà au salam tika bango na CNSS. Bato na CNSS bali malamu bako beta maboko. Babakisili bango mbongo. Ça quand même à saluer. Bali malamu. Et le moment que soko bakisi et sengeli nyonso. Et nous bate nyonso eli liboke. Soko bakisi mbongo, bakisa allocation familiale, bakisa allocation au etaliko bokolongo banzoto. Nyonso etika elandi, soko elandi te balo bate. Et aliyo esengami. Et ngo bate opetikali elanda. Na okili kamosuso sekisingawa olobite na komika ka motinda misika za motinda tozela yo na ngo bani na ko se la pona hiba tozela te na lobite que tozela yo na no koma ministre ko se la pona hiba tozela ko bata mususu ministre tam sokoma mandataire public total la gestion na yo te tokeno malembe tokei mandataire public na kokoma kate oh ato tininga na okenda te point ozolanga ke ba soki poche yako ko sa soki moi je suis un politicien je porte des idées na ye po na bunda mboke bonga na makancho soko tinga na entreprise publique na komi ko konza bato kama mi balé na longwe politicien na komi gestionnaire d'entreprise c'est quoi ça yo salo ko na bonga na politique o soma mapango ebelete na ye na politique pour que nous gérer entreprise te o soma mapango ya politicien te o soma mapango ebelete ya mo so politicien te ko zanga kuna te ko so la politique ko so la wat nde na vandi boy et pas nanga et pas na vanda kana na la kate na lia kate yo so la politique a Lumumba na la kate na nde na ya yo so la politique a Lumumba o za mo so wat oh baba oni okoba lokola oh bako futa ngai wana na assemblée provinciale kisasa bakongomani boni bazwa kata katikata na ozana makanisa na kwa mona tete na lima lamo esege na luka ebele tata tala omoni neti so na kepa bato bakamwa kangai na kepa kulutu na kinki ana nikambo esengwa bi na ngai mokeba ina ne sengo za misa champagne gabi na ya ka champagne na kola na yango te na komi ko sa te amela comme dit oh ya mokusi c'est là ba message so ebele on est là tala tala ko bomaka bato wana so akomi ne bonga na abanzi ya akomi lo moto mbongo akomoko ko sa makamba ko mo pa bato mbongo. Mais bonjour Kalafa, merci na honorable Mike Mukeba pour la révélation na CNSS Philippe depuis Pigeon. Un message est bela on a habité bandeko zapi moi belé bandeko albi lozo boya ko musala est-ce que vous allez compétent na boya musala albi lozo boya ko sala mandataire public est-ce que vous allez compétent mon gars politicien musala ya politicien c'est mandataire public c'est pas un problème de compétence yango toko bo mboka moi je me attendez tala je me bats pour les Chinois. C'est là. C'est tout comme Malembe. Na tout comme Malembe ko batindeli ngande ko ngwa signer. C'est ça ma condition. Ba signer ba komba batese belé. C'est ça ma condition. Je me bats pour les Kinois. Na ko bunda pour que ça c'est bon. C'est 15 millions de personnes. Na ma qualité des idées pour que ça change. Je me bats pour les Congolais. 90 millions d'âmes. Pour mboke olonga kuna okotianga à la tête d'une entreprise de 200 individus. Na ko gérer ka mbongo ya ko futaka ba tsuka sanza. Tu sais c'est ça mon boulot. Tout pour ça, même moko bandeko batina otanga ba message numéro bo comprendre na sala ngwa direct na télévision mususu za wana bo ko tinda message kuna Nemo des collectifs de stagiaires professionnels de la direction provinciale de Kisangani DP3 monsieur le directeur général AI de la Caisse nationale de sécurité sociale Kinshasa Gombe copie présidence de la République palais de la nation en tant que opinion sur un objet demande de régulation de notre engagement monsieur le directeur général en date du 10 décembre 2021 nous référons à la note DG bar 4018 bar CNSS bar 2021 votre autorité a signé la note référence DG bar CNSS bar 4020 bar 2021 ayant pour objet instruction complémentaire sur l'organisation du travail au sein de la CNSS
Force est de constater que cette note, qui dans son esprit et son corps faisait obligation responsable des différents centres de gestion de la CNSS à faire respecter les mesures barrières, notamment la distanciation sociale, tout en limitant la fréquentation des bâtiments administratifs de la CNSS, s'est transformée en une occasion d'or pour que la CNSS, sous votre leadership, et se débarrasse des stagiaires professionnels que nous sommes. Et c'est en interprétation d'une disposition ambiguë contenue dans votre précité. Monsieur le directeur général, votre arrivée à la tête de la CNSS par la volonté du chef de l'État, son Excellence M. Félix Tshisekedi Tshilombo en mai 2021, qui fait de la création des emplois un des piliers de son action, avait suscité un espoir énorme en vue de la régulation de notre engagement, car ayant totalisé à ce jour 17 mois de prestations sans relâche, et nous travaillons au même titre et conditions que les agents matriculés, et c'est à la grande satisfaction de celui qui nous gère. Mais notre traitement reste cependant paradoxal. Pour le collectif des stagiaires professionnels de la DP3, 13 au total. 13 bandeko bakomeli memo bandeko bakomeli wanangai hein wanangai et ça un message zo kota na émission trésor kilolo trésor kilolo o bakomi ngai bato bayeba ba stagiaire basi basali moko koleka basi basali 17 mois de prestation mon bego lobi te so bato ba 500,000 sato a ko sala elingo bate oduye na mosala bango basali mibu zomi na sambo plus d'une année oyo bengani oto ozo bato AFDC oti wana ngai trésor kilolo ngai bato wana bango bazana esengo basi basali mobeko lobi te sengesi ka bazwa bango bakotisa bango na compagnie babanda kosala lokwa baninga mosusu yo bite mboko ya parti politique na biso ya biso yo eloko ko mboka yango wana bato na CNSS la Gombe ko Félix Sembe alobi on abe baki mukeba kende na CNSS na awa na Gombe mo na ndenge musala zo sale malamu pondi mabango yango na bina yo oyo bakomi wana mokanda wana eza bato ya CNSS tote zela bonjour papa trésor nazali na CNSS ya bandundu biso awa prime depuis baloba que eza bloqué na direction générale c'est Jonathan depuis Bandundoville. Ah oyoki trésor kilolo oyoki wana yoko sepela babakisi yo mbongo moninga na bandundu ye mbongo ekangami yo lokwa yo ye pasi ya moninga etali yo te eli mao yo ali mosa ya CNSS nga ali politicien et c'est nga ta pasi ba kongomani baso yo zoto abeli bumu na yo ngai na kota pasi ba kongomani baso honorable Mike Mukebai ba population ba mususu ba rencontrer mais tout ba préoccupation na yo ba mususu pe ba lobby ba to ya ba bengi bango ba bengi yo ke na CNSS na direction générale à Gombota la Musala mais na bato bandeko ya bandendo par exemple bandeko ya Kisangani batindi memo photo ba Congo ba na satellite donc bato mo ka satellite to bi bandendo ba consulter bato ba tinda temps réel pour voir na besoin direct pour la kobongo la makambo na ba entreprise publique ndakisa oyo évoqué à CNSS qu'est-ce qu'il faut faire tout sur cette émission na mibu ekoya toka bolesu ba compagnie na maboka ba politicien yoki ngai tokenda na ba compagnie ekoma ba entreprise privée ekoti sambongo ebele misala emona na kosuka makambo CNSS te obaki likambo kwa na moni ocholinga mwa moke omoni likambo la kisi ya Rosi Mukendi na Thérèse Kapangala bato beba bango tenga na yaki na kati etumbana ba marge nyonso okomona ya CLC oyo ezalaki omoni ndaiwela bimi alobi tokotambola le 21 janvier moto akosesa ba conférence de presse ya kobombana eya moto ali boso na Mukebai na Peter Tiani na bienvenue bakumanya eleko wana bandawe bakoluka bakanga bango bazala kobombana eloko na kosesana so bato akabe bayebi yango bakangi yo kepe boloko na Innocent Olenga na Walter Okuye tuna bango na kozwa bango bayebe pete okenda te tokei tokuta ina bandawe basali conférence de presse à Lumbango tobwaki ya bango na tobwaki yango ba réseaux sociaux tomwangani mosala moto apesa na sa yango Pierre Lumi yango bato ba bakufi
nazwaki ba risque makasi na bango. J'ai pris des risques. Tant on a kosala yango bato bayebaki te likama ekoki kokweyala ngai eyeli ngai ta mwasi na ngai na ndako na baya bayebaki tete to na bimi boye nake mpona osalisa conférence de presse clandestine ya kobombana. Naza na bango na motema ndenge namoni oyo ya ngai ndeko Hervé Diakese eya lokola ngai na yali wana mpo oyo akosala tokokabola yango elongo napesi elongonya akenda liboso.